Aïcha Okoko, je dis Aouen. Aouen qui veut dire Aïcha Okoko Network. Je vous demande tous de vous abonner, de m'aimer et de partager nos émissions. Salut, je suis Elvis Sianfo, journaliste et reporter de Aouen Aïcha Okoko Network. Salut, je suis Ngoï Jojo, caméraman, reporter, monteur de Aouen Aïcha Okoko Network. Salut, je suis Patricia Kamonya, journaliste sur votre chaîne YouTube Aouen Aïcha Okoko Network. Voilà, je vais juste vous demander de vous abonner très massivement sur votre plateforme. Alors, n'hésitez pas à les liker ainsi que de partager nos émissions. Salut, je suis Demerson Dombas, réalisateur de AOL, Aïcha Okoko Network. Je suis un peu bandana bota mezaga pour les gens qui ont été en train de se faire. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Et l'enquête de Zara Djolo a dit Kata. Oh! Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. L'enquête de Zika Mbaya Mutaki Vinda. Ah! On est comme ma bé! Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. $500. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Bobali, il faut ça, il est bakasa. Amela, soyez beaucoup dans la chambre, vous avez un rapport section et vous avez un billet. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Je suis parce que je suis en train de me faire. Je suis en train de me faire. Mboti bandeko batali ya AON. Aweza AON culture hein, to bando beya mboti culture nyon sur na kata émission oyo pour ba betela biso ma solo nango ndenge le kaka ndenge sala ma penza o to ba ka AON bokoko. AON bokoko, bo tuna bokoko pourquoi? Parce que il faut to ba bokoko za ndenge nini. Poto koma ka mondele, OK bokoko ezali. Yango le lote maybe no hein, mama Micheline ana mongo. Awe sa biso za mongo wapi? Poto sola na mama Micheline expliquer biso balamba kandenge nini babala kabasi ba mongo ndenge nini mosa moko po ya binga maboya benga ba ko expliquer biso mbote mama Micheline mbote bota biso partout moki mobi mapesa bango mbote yebisa bango kombo na yo Micheline tozana biso bonjour kombo na mama Micheline na ele lo kukutana na mwana nga Aïcha Okoko to sola maramba kuti mama Micheline ozali ekolo nini. Je suis un peu plus de temps. Bino papa mongo bozo bala mwasi ndenge nini bon e pa na biso ba mongo
net batu mingi babenga bisoka batu bakisi meza na to za na kisite ezaka nini mutu msuso komona ye banda botama na libwa mama na bango abala kate azoka mobali te soka mobala ye akei mobala ye akei siko biso lokwa to ebi biloka bakuti to saka na bakasa ko sokola kwa mutu msuso botama deja na moli na libwa mama na ye. Iska ba sukoli yo ba kasa wana makambo ifungwami parce que biso to botami netinga na botami na ville mbandaka na ibi pri ya ba kasebele ya ko sukola mutu muswa za molili mutu muswa za na chance te o bananga na botama bo mibali ka babo ya kanga e pa na biso ba mongo en tout cas soko ye o kozwa solution mais maman Michel on est comme kindukite wana yo on est comme kindukite bo maman Michel eza bokoko to eza nini ya biso eza bokoko eza la kindukite eza ka bokoko to aisha ni maman nganga plateau na ye oto ni maman nganga te za ka bokoko ka mais ce que maman Micheline il sanga na bino bino ba mongo to koma na point wana mais point na to zonga na mwa simanan bozo bala mwa sindenge nini na mboka na bino. Neti biso na mboka na biso mobali songo lingo bala mwasi. Basenga ka biloka libala nyonso ndiye basenga. Mais soki omoli mobali ya mongo azwi mwasi aboyi mwasi wana aza bien ti. Po mobali ya mongo biso mibali ya mongo baboyi akapenda basi te soka boyi mwasi wana aza bien ti. Antuku foluka bakisa bokoko basaila yo. O banda kubala o banda kuzwa libali. Parce que les balles à mon babou à la basse. Babou à attendre une ligne. On a coutume, il a dit ça. Et il y a des moissons, on attend sur la chambre, on a zalé bien. Moi, son chambre, elle a bien été. Ce moisson, la chambre, elle a bien zaradé une ligne. Oh, et ça, il y aura ma main en aïe en bobo. Zaradé une ligne, moi, sur la chambre. Net, il y a des bibis au bambon, moi, si mon soubo à zobo et la chambre. Au moins, la mouba, soit ma commune à air à rapport session. Mouba la boule. Pour la nini, il faut basser le kiss. Il y a des mongo, il y a des soukola, il y a des vieux, il y a des bois qui sont là, il y a des balles qui sont dans la chambre, il y a des rapports section, il y a des kimi. Il faut soukola. Oh, soukola, ma Micheline, il faut naturel, les arrêter, il faut soukola. Il faut soukola, il faut soukola. Bakasa lobi papa pola yebi bakasa isiko yoza kishasa abakasa moza wapi eh ngala zana kishasa me bazamba na kishasa eza bakisa bokongo sika mateka eza na kepe na sumbi na yenangu bino ka bakasa sukola zo mbele ko natirele zakate bakasa bino kwa kubaka salabo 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 ma Micheline eza ba consequence te eh te sala ka problème te eloko te ba te bele e koma kutu bakisa na biso bokoko. Au sali na babidon, au tchè na babidon, au tine ke potu. Oh! Oui? Dans yon sa rango? Na sa la rango. Na sa rango, pe apè na tine potu, bo teke la rango, tine la rambo. Ba tine pe mbo. Ba ki mdè ti kisi nini? Oyo ke, oyo mouta koko. Bo so ki lè msou mouta zana potali pou mwa, zana hemoroid, aza mayi mayi. Eh, te spesa la ba kisi a koubaka. Il faut za verito fongo, tata msou na zabo. Je suis basi banda na bota meza ka poleso na tamuka na mbala boinga to peso ba kisa kubaka jili kangami pota libumu esili bakasa ko sokola yo mo mona ka obi de na zake za difera ma Michel meza kubanga eh kubanga te za na poison te zaka ba jete ka bakasa koyo na lakiso makambo nyoso ngali ba lakiso ka pongo na koli na vile mbanda ka eska ba jete nyoso za ifo na yemba na botami na vile mbandaka na boti bana na vile mbandaka na yeki boti bana combien za za mama bana 5 mama bana 5 so mama Micheline boy ba ndeni nini tonga yimba tonga ba batu nyo so sungi ba tonga na sungi bo that is si kone to na zana tv boy mutu muso o sele likambo likamata museza ya secret moyo tanga kombo na ye exactement makambo za minene moi na tanga kombo ezate na sala pe belé basenga pe ba merci wana kana bokoko na bino bokoko kaka kana kishasa a bokoko so mango wapi nga makasa na zamba na kina yema ona kena kingasani na wenja kingasani so makasa msu na moja gambela te na kiyo luka kingasani ubya na kena na mokali
ma papa va te faire banjeté kuna. Ce qu'on a mal n'importe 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 n'a bien à moi ça mange à Zandumba. Bon, biso ba tombe sous ma compagnie, mais elles sont basse à ma mort, baba, nous battons basse à ma mort, toi fidèle. Vite, toi ça fidèle. Pour toi ça fidèle, la condition, si on bat, toi maman, le roi basse à ma mort, soit il y a mon bal à Zuye, mon bal à Kimi, moi si. Toi ça, la technique, il a mis son dominé, tu vois la nami balle. Mais oui, bon, l'incolant, babylon, Yonde mutolinginga. Mais bangoni ba signe sa mongo te. Muso za ni femme de bakasa na te. Bakasa ngoba mama bino balaksa bino to zanini. Bakasa za kuti me sabe so to botani ba isali ba koko. Wana bino na kuna na bila mbanda ka ba koko na biso bazai ba to bakasa. Bakasa yango biso pe ba ola ki sabiso tala oyo tala oyo tala u. Bo pone ba ke basa mongo basa lo keto. E lo keto to za na jolo na biso to kata. Oh. Ndengini loketo pesa so lobi na yeka ndene na za okata nga loketo ba okata loketo so vena mbali na mbeto ozadi yango to beka ngolo loketo loketo so mama mama Michelin o to kali so ke no ba ozo mwasi ba chemo tuta liboka to ki ndengini ni ngomba ba ba bisota ko saka eza ka ninji mu tuta liboka ali mu saka ndeni po ba so so loketo ke mate En tout cas, ma mort, tu as un somme. Mais tu as un cas loketo. De nini? Loketo, tu as un cas de loketo. Ah, on a un cas de loketo. Oh, de nini? Loketo, de ma cam. Loketo, de ma cam. Ouais. Ma Micheline, tu as un cas de loketo. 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 Tu as un cas de Eza bokoko. Ouais. Tanga na koma banjete bosa ila wana. Eh banjete. Pona bi ke ba filming bo intéressé loketo. Po mama keto kuba eze belé mama Michelle. Loketo ko banjete mususu boye. Na ngina senga mo baita mususu $500. Ti mo njete na ngala mndo ko ngita bino. De merci ko bi ki nganga to. Njete ona kana mndo. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Le feu dévorable. Moi toi za betu mama Michelle ne ko baby ça. Njete susu. Njete kana mndo ko senga mbo. Njete ko chena mbo. Na mna kimongo bokolo bandeke nini? Eh kizo na biso la kimoto ko basi ko dipo o mona mo bel mususu. Ozui azama boko makasi. Yes, we. Mais biso doana. Wana flama. So bengi ka. Po yanga ka liboko pete. Yeba ka bola to sa te po ye. Yeba boko pete. Lukela nga sikwa maboko makasi ba. Luka bango. Ba kopilo bazali ba liboko makasi. Luka bango. Oh, ma Micheline bokoko asa. Ma Micheline bokoko. Bozoka nga ba. Bozoka nga ya. Sikwa ma Micheline. Nga nga zonga loketo. Mwa mso loketo e kumba e kenda kabo yesu. Joko makasi. Ake nukwa li bende. Jalina loba siko pomba ukalisa ba mongo nyoso kaba yebi kisi. Ya bokoko. Nga na yebi mingi paske na botani na mboka. Na botani na kishasa ti. Po bana msusu wa kishasa, a yebi atandege ba baka kakisi ya ubaka te ya mebi ya potali. Na yebi amo paske na botami na mboka. Botami na mboka. Dobini na mboka mingi boseli bakisa bokoko. Boseli ya mindile te. Te. Biso boseli ya mingi ba uvil wana. Te. Biso boseli ya mingi kakisa bokoko. Na yebi paske na botami na mboka. Botami na mboka. Dozaba na basi nyo te ba mongo ndi ba ima kambo wana te. Ok. Pa mousupa yebi na yete. A botami na kishasa. Za mongo. Ayo tu na wabi. Mami Micheline. Mukongezo tungi sangaya. Zwa kasa boy. Baka mea za mongo. Nga na yebi paske na botami na mboka. Botami na mboka. Ok, so mama mi jitoko na parti o taliba na basi. Yote ngo zota miso bwana bini wa lelo yo. Obo zota miso na lisu ni na makambo o talile msu mbeto. Makambo o talipo pe obalisi pe bana. Ozo mwana miso nige nini? Me bana na miso ya lelo nige bazo kola. Bo, miso pe to kola ki bongote. Po okuta bana aja 16 an, 15 an. Bazo luka bakisa bokoko. Yo yebi deni wa utuna. Ote mama na yeko tuna pasiko za mongo. Lakisa nga kasabo. Ta soi na za mbae na nga na chambre boy. Alinga usimba ngate boy na boy. Epa na biyo ba mongo bo yebi bakisi bo sanga ndenge nini. Kabi yo aja mwana seza bo ya utuna nga makama boy. Vraiment.
Oh maman na otu na katara ka to fait mariage calamité maman mwezo simbati. Mm. O bandeau la ki sai sala boy. Soi ki sa go. Ozo la ki sa nini maman Michel. Na zo la ki sai parce que ba to musu baza soka ko na mbai na chambre mo bala toucha ga ite. Mm. Oh maman bana mo bala balanga to sala rapport sexuel te o njela na ngi fungwama. Po na siko na sala nini. Jeune fille à 16 ans. Eh bana ni ki ba baby eh ba 17 ans. Hey. Mm. O la ki sa o bizo ata musu ba kasa boy. Ba ka ponjele kanga ma mobala ki mate. Mobala boy ona mbeto te. Sunganga mama. Me biso e to kola ki bongoti. Mino mino kola ki ndenge ni. Biso na ndenge na biso ndenge to kola ki mwasi ifo yo moko mobala ye. Mama Micheline na lingi yo. Mm. Me bana lelo bango ne bakomi kolinga mibali. Mm. E bakozwa mobali wana akoluka ifo sa lelo ko moko. Oye ko kini sa mobali wana ndako. Mabe. Mabe na mwasi. Mabe bongo eh. Mais biso kula ibongote. Mm. Yango moni makamba bakisi na yebi mingi parce que na botami na mboka. Yebo. Donc moi je sais que surtout parce que yebotami na mboka eh. Na botami na mboka parce que na yebi bakasa. Ah. Na botami na mboka. Mm. Botami na ville Mbandaka. Na ville Mbandaka. Eh. Mais ce que moi Micheline. Mm. C'est comme moi monsieur monsieur pas bakenga mobali nga akomisa ngate. Mm. Mobali zo komisa moi cité. Eh, mobali so akomisa ba cité to pesa ba njete. Mais mingi baba baba mobali biso ko zapia zo bota te. Eh. Mais a pesika moi si charge que eh. Moi sine moi sana nda bota kate. Mais ina zo bota te. Mobali musupe moi si musupe za bota te mobali zo bota. Mm. Popo na ndeti akao ba zo bota te. Ba kanete ba to musuba bota te ba njete kaka ya komelisa mobali zo mela. Moi si zo mela bino so bo zo mela. Mm. Et senga ta ba 2 semaines bo mela ba kisiwa. Mais ba to bazali banda ba sandeni. Ah, bo bato baza libanda mobali faza passe ya bazo ba kisi wana pesa na mibeko nango mm. O tricher na libanda te tozo sa kisoka ya yona mwasi anda mm. Ndi bazo mela pesa eh bazo mela mibali nso mola bango jota libale za mke tozo pe na pomade to pesa ka to masaka to bela wana mu to masango parce que tozo ki liboso omola yena mwasi na ye mm. Mama siko pomade na akosala ye moko mwasa ko minati ba kanda kanda nga mm. Il faut ozwa bino moko boke na ngona ndap mm. Banda ko masaka mobali na yo osala ka ponga na banga ki na kasiki bino le bozo masé té biso to masé té biso so to masé comme yo to bi maloko ba esko ke ri ko yo ko bala muti yo ke no masé ndé esala ka mobala muti ponga na banga ki mm. Mobala muti na osimba ndé mm. Poto zozo abato sorti na sorti mazoya. Mm. Siko bato simba abato jota nibali abato nyoso zozi. Mabe. Oko pesa ka pomadi yo mawa mama. Sala ya papa nanda. Eh. Siko yo. Obon oya mo. Eza mo mo. Kisiko diferansi za ndenye nini. Mobali msusa ibo zayi nakati ya shambi. Kwa hivyo mobali yon jota mbali. Eza boye. Eza boye. Yende mwasi ya kwa espike yo. Azana mwasi na shambi. Mwa hivyo sa rapo seksyo ezate. Ele nge zate. Mobali ifosa ile bakasa. Amela. Soi bo kote na chambre bo sa rapport section ezole ka bien mm. To pesa ka banjete bo bala zo puissance po za na mo si na chambre. Ah ok donc yeah. Mais moi ce qu'on pesa conseil bo ba linga bassin eh hey. En tout cas de na bassin na yebi mambo bassin te eh hey, makwa bassin yebi ka za na makambu na ngala yebi mm. Ah. Voilà to si ma sonne se pona lelo en tout cas mais passez ce message à souka ba to bo ta biso tala a mm. Bato nyonso bazo talanga o bayebinga na yebi boko seka kak eh boko seka ga me boyebi eh mama Naomi eh mutwa bokoko mm. Boyebi na pesi bino kwa ba merci le bo moninga boka mwate bo banga te zama ka ba bokoko mm. Bokoko nje zo sala poto za pou mbiso ta ba tongo ya o na kisa bokoko komyo mm. Bwaka maki na mai, te. Bwaka mbisi na mai. Te, biso ba bwaka mbisi te, bwaka mai te, bokoko kaka. Mm-hmm. Eza poison te, e bomaga te, eza ka bokoko. Me, batu msou mwaki amela kongo bololo te, amela ranini te, eske se important mta amela ngo? Bo, so mwali na vito oke okay, nango lelo, mtu msou oke okay, l'hôpital, bakange, oza na maladi bo. Elo kwa ezo tungi sobo, meta msou ye na bokoko biki, me hôpital obiki te. Mm. Po bokoko yaka bokoko. Mm. Mais kuna pa na mino kuna na mboka kuna ba banzete ne za kebele kuna ba banzete ze bele mais pe na kishasa weza mm. Ezali soko kena kisa bokoko banjete musozo lukoko kuta weza mm. Bazoteka
Ok, merci beaucoup. Numéro de téléphone est à Nini. Numéro de téléphone est à 082 90 98 690. Roba 0 82 90 98 690. Ok, merci beaucoup. Vous hein. Vous abonnez massivement dans le network. Maman Abisso, qui est invité à Abisso. To benga qui est poto solula. To yue ba, ni nezali. Bah, on va bien se la rabokoko. Et puis, elle est bien. Mouta benga nga teke. Nous, maman, on a pèse à kissi. Manga ma kissi nga na ebien mouté. Manga nga na ebien mouté. Yé bien aussi la banzeta mboka na bango. Mouta mouta kou mou dérange nga. Oh, Aïcha, nga e pado. Nasimba kisiteo, nakota nganga teo, bisoka ka Yeshua mashi ya Jehovah Sabaote, na kosa musala makasi, otiko waka yali kuna, we mamba uli buna, usaba chitibe, usali emisyon, okei na yo. Donc, bo s'abonne massivement, na kasa network, bo za jamais de si. Merci, bye bye. Je suis Aïcha Okoko, je suis de AON. AON qui veut dire Aïcha Okoko Network. Je vous demande tous de vous abonner, de m'aimer et de partager nos émissions. Salut, je suis Elvis Sianfou, journaliste et reporter de AON Aïcha Okoko Network. Salut, je suis Ngoï Jojo, caméraman, reporter, monteur de AON Aïcha Okoko Network. Salut, je suis Patricia Kamoigna, journaliste sur votre chaîne YouTube AON Aïcha Okoko Network. Voilà, je vais juste vous demander de vous abonner très massivement sur votre plateforme. Alors, n'hésitez pas à les liker ainsi que de partager nos émissions. Salut, je suis Dieu Merci Ndombas, réalisateur de AON Aïcha Okoko Network.